Congo Liziba TV. Congo Liziba TV. Pour plus d'actualité, abonnez-vous. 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 Leskunia, mon zogo qui zengi, wa fioto. Batine pas mon continent, pas mami, non, ben à Pamela, c'est courage d'asseoir ben à Pamela, yo les yo. Voilà. Pamela Chekola. Ongem sanga kune pa bino na yolo. Yo ando finga batu leshku. Na yolo kuna. Wando finga leshku. Unité ba somba rate keba na kamera na ote. Tuna mami no bien à répéter sur l'ande kulanga. Nga Pamela. Maman. Mais quel vertige. On le coûtait. Ko Kachukeba na oyebisa yo. Na musika mais na ko salo no ma onzima teke. Allo coûtait Pamela. Vous allez get you it. Ah, voilà, trafic. Trafic, on devait se rendre à bout de la raté. État des trucs comme un bébé. Ok, d'accord, état des trucs comme ça. Bébé, tu sais, c'est l'autre. Pour les lots de saleté. Bébé. Comme un destin. Ma comme un destin, garçon, mon destin, on doit me dans Cynthia Boyenabo. Na panzan. Yote, vous devez remettre la Karine, ma Cynthia. Yote. Tant que vous remettez la Karine, ma Cynthia, quand vous n'avez pas raté, Cynthia, rendez vous soit disant. Vous n'avez pas raté. Vous n'avez pas raté. Les lois, ils ont bim, ils ont gang, ils ont finga batu. Ils ont tomboka. Que Cynthia ndekonayo. Au lingete. Soko linga ki ngo bandoke kotonga ke pa Karine te soko botaka Karine de mutatonga rapo ya yezo bima soki ya biso ne sur le be banda ko bima wa mutako lobisa mutu te et le ba ngata Kofi si tout le monde savait ce que tout le monde disait sur tout le monde, personne ne parlerait à personne. Personne ne parlerait à personne, maman. Yo luluzo gang mambo Cynthia. Tika Cynthia ko tika mwana vanda. Tika odiembela na sima mwana, tika odiembela na sima tonton Juvenal. Yonga ndi na zabo na biki na sola na très si bien Karina ndeko langa. Makamna bango so na moni kena kota te basaka ni baboma moto. Tracy botiana se, Glody botiana se, biwa bandeko. To uti musika. Toza mambebele to sala ensemble botiana se. C'est comme ça, nde muto mayela salaka. Oyu bando finga moi na ke no oyu so na le ke chomene en tout cas na la place pa na yo ki soni moko na yo ki soni pour le ke chwa zongi sio penza et éducation na été mambo sala ka na internet à l'action qui a délire et éducation na été mambo sala na internet et a délire et éducation na été en tout cas Pamela na déçu na comportement non je m'attendais pas na mambo salut de toi. En plus, on t'a bino. Karina Tina, maman, papa, ma tonne, papa, dénigrant, so tu vas répondre à mon condition, à la bino, mon télémi, l'escu. On a le quoi, yote de ta mère. Qu'est-ce que tant on le balai de ta mère. Les Français qui ont la porte au Pamela. Tant on finit de ta mère. Yo, tu as fait la maman, Chekola, oyebi passe à recouffer la maman. Chekola, zawa no ebi passe à recouffer la maman. Non, no boti to ko bota. Mukolo ko bota ko yeba souffrance à maman. Ozana no boti to ebi da passe à kozala maman. Po yebi mam na lo bala yo. O mo kani bo bakari songi bo sava to tonga ki o kangana e. To tonga ki o makasi ngana e. To tonga ki o suko po bon ki songi on faut suko comme officialiser. Bino ndi bwana réputation bomba ya. Wana mobali no nanda ko na réputation au bomba. Oza vraiment la réputation au bomba wana oyebiso. Parce que oza mobali nanda ko na belle famille. Karine Batoyo so ba ko linge ba yebi daka folle ba yebi daka bongo. Tendo oyeba. oyebela Cynthia wapi? Mutu so yeba mutu kamba liboso. So linge Cynthia. Tango défendre Cynthia jusqu'à la fin. Donc so écoute zo le ko sou bien tel ko loba. Bon ba ton loba. Seigneur. Jusqu'à la fin. You défendre Cynthia jusqu'à la fin. So vous avez na bolunga Cynthia ngo panzo diote. Olungo tinde la Tracy diote pour Tracy tia ona nini? Pour bien que Tracy za makanda sa na kanda olingo ko tinde la Tracy dio na te. O you mutu panzo dio leki na yo. You to baby si réputation leki na yo mama. Allez défendre Cynthia. On va dans le milieu du village.
donc Karine a matara quitté bon on a pas mis la kati azala te Zala Zala makasi oh moyebi pe ke mwana bino na place à passe o mesu yebi ke mwana bino na place à passe yaya ozada na poto yaya ozada azia na ndengo mo ko mi poto ko paradis wadazia na bisale effort leki no koma otika leki no pe yozo ba ko lingi otika leki no tambo nzela musika bongo aketi Grèce Allemagne Pologne te oyoyani mbala moko kolingaka a souffrir kutu to linga oyani mbala moko na nzela oyo yaki muto lingaka muto alakisaka mutu nzela nga na vanda na kin Karine benganga ifeto vana kin pamba ya kapoto zwa numéro kia benga muto selenga makambulongwa kini risi poto muto selenga mamoni muto malamu ndaza bongo moni internet sangisa bato internet on a regrettaka nazo regretté 1000 fois la vie nanga oyoki nazo regretté 1001 fois neto sangana di sanga bitoto biso na ba leka tu côté mais na teleka tu c'est renseigné non parce qu'on a tout leka tu côté mais le par rapport à quoi net so c'est ma belle que tu moi na bino bozaki depuis qui encore reprocher par rapport à quoi maman tu sais que du coup bon reprocher. Bonjour, bonsoir à tous les internautes de Congo Liziba Télévision. Votre humble servante Yvette Kalombo Momeshak donc walobi kakande to lingilaka kakande alinga bino yango lelo na face aux caméras bien bazelinga trop papa matondo ozelinga trop Yvette Kalombo yeyo bafanya so Karine Mokondi bana membre ya Karine Mokondi la baronne ozelinga trop bobi Yvette Kalombo azoloba te ezanini et tout ngayo nae boyebi ke Yvette Kalombo lobaka malembe makamsu na kuka loba makasi te quoi lobaka toujours malembe parce que esengara mamususu ko lobaka malembe ko s'expliquer quoi na ko s'expliquer na ko soana te na ko ganga te voilà Yvette Kalombo na ko éclaircir mamususu batu bazoe bate Yvette Kalombo okota makambo ya Karine na Tresite Yvette Kalombo okota makambo ya Glody Tendeni na Karine Yvette Kalombo okota makambo ya Juvenal te na Karine Yvette Kalombo okota makambo ya Pamela Chocolate na Lekechu bitumba so eza ndaku na bino orokabola mais au côté la mutute po ba onyo baba ndeko na yo yango na raison pour laquelle Yvette penalinga kokota makasi te mais na monike e komo ke na ba jeu e komo ke na ba blague na ndaku na famille bovanda bino nyos boyeba te na les étrangères peut-être la makambu le lendemain de boyeba qui nani azanani na les étrangères na azanani. Normalement, il est là pour l'Européen et Koloba mingi na marambounio sueleki na moni na yoki Nathalie de 1 poto eko sabinote toza bisonio soto ebani poto eza ngo pe synonyme a obongate poto eza esika o mutu nzamba sala que non fala okende fala ozawala na temps wana. Parce que vous voyez, bisanga tende toza boengo ekas na mbujima ekuna kanda vanda na province azo envier garçon mo boa poto rapola taba discored na etoni rire donc lol quoi. Pamela Chocolat na yo kiondo lobby na dire na yo ezo kana koloba na leke tu mo te pozolo ba bino bobanga ka Karine tu ba lobby na Karine bino boya kokote la Karine ngana ba bino wana nani na nani Pamela toebani en tout cas moi à ta place ngana okasoni po ofingi muninga na suka mwana mukelo kola lekechu a rappeler yo ka ofinga te poza éducation était voilà Pamela Chocolat onge bisanga kune pa bino na yolo yo bando finga batu leshku na yolo kuna wando finga leshku Pamela to se respecter au finga mona batu leshku pourquoi lelo yo Pamela 2 heures webisa biso en tout cas na désolé na nenga mabete vraiment ceux qui na ko léser batu misusu na sengi déjà pardon en avance
parce que la ndenge mabete Pamela nga pe na kin kande na zaka na bino na on a bando bisabino toujours nga azalaka na équipe nationale te nga aza ndeko ya bato équipe nationale donc soza équipe nationale na ndeko nao donc na mono to na ntina voice mo botinela na voice na ntina yebi ko ntina leshkuni ya moza zobo akizengi wa fioto batinde pa mokonzi na pa mami na obenga Pamela aussi courage daso benga Pamela yo leke tu yo kizengi na mazoba leshku keno kanga makuna zo makamwa na passe ozo lukane yo survivre ya ozo luko diembe la raye obenga na téléphone obenga ke yo bon na répondre moko tango obenga leke tu leshku oluka makambo diembela ye donc yo pe donc se kozaki pembe na Karine po diembele donc yo pozaki pembe na Karine po luka makambo c'est que bino nyos ko ande bo luka makambo c'est bino nde comme ça Karine ngo pe star avina bino oh mais so oyebi ko amuninga na yo o amuninga na ete oyebi ko amuninga na ete toute façon pe ya solo za muninga na ete l'amitié n'a pas d'âge oui moza muninga na acheter otomboka makasi boye pour les ketchu asali onini ozaki na problème na ye avant ou quoi c'est renseigné pe bateau oyo ba otinda yo wana to bateau na parmi bateau yo zana ba camarade ça bateau ba hebinga na ba leki binga be ba mordant les ketchu keba pour l'anga il falloir respecter non ba leki na yo avant ça au ça ba audio otinda la public. Parce que normalement, les ketchou à l'équino, soit à solo à l'équino, aura bien un téléphone, à ta sauce c'est peine de cambouter. Au public, va voice pour le cambouter. Oh. Soit net aux agina kino, n'go salé netini. Pamela. Obenga na téléphone lo bakeno Pamela otina Pamela bi fioto na tike la bino ndani sinta bo babola bo yita ah dara Pamela lukute Pamela yo kote la Cynthia lelo yo lelo ngo bisa mokili ke wande kwa Cynthia Pamela na vano na kisasa tozano na kisasa nga personnellement na ebateke Cynthia rande kono Pamela yo Pamela zala franche tangu Cynthia afinga Karine aninga kangisa Cynthia yo Pamela muto tindela Karine numéro mama leki ya ba Cynthia po benga ba to funda ye pa mama leki na bango après to kangisa ye yo Pamela soi-disant nde kwa Cynthia yo muto tindela bisonga la Karine numéro ya mama leki yonde muto pesa biso adresse ya pa ba Cynthia poto kangisa e obosani iyo soi-disant de kwangu bon yonde kwa Cynthia mobali no koko asala mambo poto yonde kwa Cynthia ozomo ande bato bazokufa bato bazoluka banzela poto bazokufa na nzela leki no aza nzela pasi soi-disant leki no nzela pasi o leki no aza pona nini ebisaki ete Cynthia mbongo ningo kendela tirki wana ya koko bakisela Cynthia tambonda mbo ya poto mbala monenga na ya longwa njili na yamba moko aéroport à Charles de Gaulle yo zolo balelo ke babola Cynthia tangu Karine azolingo kangisa Cynthia wana kunga na ebino Cynthia te na tuna Karine Cynthia onani abe moya mo wa dollar zo finganga lekechu oyo zo finga lelo muto yo bondela Karine kangisa Cynthia te lekechu muto lalela Karine se mami asenga Karine ba pardon pa kangisa Cynthia te lekechu de Karine tika après lekechu yo yela Karine Cynthia pour la secrétaire au moni que moi na ngwa za na problème non teka bala on de baluka ba makambo et tout mais en tout cas na déçu vraiment déçu dans comportement non une femme mariée ozo se laisser faire na makambo monsieur Karine a fini Juvenal yaya no propre to Juvenal nani na yo Juvenal azande kona biso nyos tozane na équipe nationale ngana benga Karine so Karine ande kono to sepena likambu to benga Karine te oko finga Juvenal te tout
ezamba liboso Karina finga Juvenal na kisasa wa Karina bamba Juvenal banzungu Karina kangisa bino nyonso minoko kanga minoko na yo bolobe loko te poto nde komo saki bosala bo se révolter oh Pamela okenda poto wana okenda bato bayeba te kokenda poto yaya obusha te po yebi ke mobali nono aninga no bêtise te toyebani Pamela ba bêtise osala nana oya kokwalinga ngo te bandeko ne po yebi ke bo permettre o te mais poni oluka ba biloko bon bo yebi ke mobali na yo eluke le problème na libala oluka ngo pour rien Pamela Munga na yo toke lelo malembe ngana yo malembe molo biso nyonso totonga biso nyonso muto otia Karine na kuluso ate yaya toke lelo nana bino moko no résoudre le kambo moko Cynthia yo olinga Cynthia na tuni olinga Cynthia na nini tango yo soki olinga Cynthia yo Pamela audio o Cynthia tindela Karine atindela depuis mai toi na juillet. Ça fait 2 mois passés au Karine batindele audio n'est pas Cynthia. Tangu Cynthia tindelio. Karine a une réputation bombate biso stuebi que Karine balobara na ye Karine mona mabe tout ça biso ba tout olinga na ki mona mabe ne bongo. Atonga ka wi na yebi ka tonga ka azamu ninganga. Asaka bo na yebi ka sa so na mabe oyebise na TVT. No yebise na biso mbale na benga ele kwa koma musika nga na benge Karine na sepelite no iveti bona boya mwana batu pazani musika to 5 pardon sile leki kindeko ya bongo atona ndeko kizengi atona ndeko libomo obwaka ete yo lelo Pamela ozoni ngo yebisa batu nde ozande kwa Cynthia yo bongo ngale kecholo bani le kecholo banzela Cynthia le kecholo ngai le kecholo bani le kecholo linga Cynthia makasi peut-être koleko yo linga le kecholo bani. En plus, Pamela, tant que vous finga muto, finga na ba parents na he, yo kufe la maman, webi pasi ya kufe la maman. Ça na kena ono malembe la mona omo kena ombam. Pamela, yo zo ba mambo linga ra Cynthia, soko linga leki na yo, olinga battre la réputation na he. Ma chère, olinga battre la réputation na he. Yo tango zo audio no bimisio bite ke loko pamba kaya ko lobata soupçon. Et ko bangisa pe batu misusu o bébé selindele kino makambo pona apprendre o bébé seli Karine le côté pour Karine e banana ngo déjà que moi na mabe tout ça la consort o bébé seli Karine et loko morote muto yo kuto bébé se réputation na et ande Cynthia soko lingara leki na yo azo ou mela na Turquie pourquoi il faut ko longole na Kinshasa ya nini o kene poto mobali no sala mambo poto mobali no za imbongo te o bakisela Cynthia pona ke poto yonde kono lobite mama to sanako to sana yo pena na poto ko kenda bando kenda wana pena français yo yekoli era lèche en tout cas émission na match bonche si tu as qui na moni ndenge ba tout no li kamuna ya voice o qui ko répondre hein il faudra répondre nini non pona yo sauf vraiment linga Cynthia au nom de défendre Cynthia au nom de yo yaya na ye soi-disant au tindi audio au kilimo mbaba yoka makambo destino garçon mon destin mando manage dans Cynthia boyna boy na panzam yote mutoro bete la Karine makambo Cynthia yote tangu yo bete la Karine makambo Cynthia kakuna yeba teke Cynthia rande kono soit disant ngana yeba te na yeba kangote lelo yozo bimozo ganga o finga batu ozo tomboka ke Cynthia ndeko na yo olingi ete soko linga ki ngo bandoke kotonga ke pa Karine te soko bo tshaka Karine nde mutotonga ka po ya yezo bima soki ya biso nyonso le be banda ko bima wa muto ko lobisa mutu te et le ba ngata Kofi si tout le monde savait ce que tout le monde disait sur tout le monde, personne ne parlerait à personne. Personne ne parlerait à personne, maman. Yo le lozo gang maman Cynthia. Tika Cynthia ko, tika mwana vanda. Tika odiembela na sima mwana, tika odiembela na sima tonton Juvenal. Yo ngande na zabo na biki na sola na très si bien. Karina ndeko nanga. Makam na bango so na moni ke na kota te basaka ni baboma moto. Très si botiana se, Glody botiana se, biwa bandeko. To uti musika. Toza mambebele to sala ensemble botiana se.
C'est comme ça. Nde muto mayela salaka. Oyu bando finga moi na ke non. Oyu so na le ketcho mende. En tout cas na la place pas na yo ki soni moko. Na yo ki soni pour le ketcho zongi sio penza les éducations na été mambo salaka na internet à l'action qui a délire. Les éducations na été mambo salaka na internet et a délire. Les éducations na été en tout cas Pamela n'a déçu dans comportement non je m'attendais pas na mambo sali de toi. En plus on t'a bino. Karina tinda mama papa matondo baba denika ba so ba tu ba répondre mo conditions na bino ba bino bo telemi l'excuse. On a le quoi yote de ta mère. Keba tant on le de ta mère. Des Français qui ont la poto Pamela. Tant on finga mutolo ba mutu de ta mère. Yo to kufe la maman shekola oyebi pasi ya kufe la maman. Shekola ozawa no yebi pasi ya kufe la maman non no boti to ko bota. Mukolo ko bota ko yeba souffrance à maman. Ozawa no boti to yebi da pasi ya kozala maman po yebi mam na lo bana yo. Omokane bo bakari songi bo sava to tonga ki okangana e. To tonga ki makasi ngana e. To tonga ki osikopo bon ki songi on faut comme officialiser. Bino ndi bwana réputation bomba ya wana mobali non nda ko na réputation au bomba oza vraiment la réputation au bomba wana oyebiso parce que oza mobali nda ko na belle famille Karine bato so ba kolinge ba yebi daka folle ba yebi daka bongo ouais mais yo na réputation au bomba to yebi ya koko anga bêtise ata mukete do to yebi au moins ko pour ta information to tonga kyo makasi pe mambu to tonga kyo non le bango sima. Non, on les lots. Pendant autant à Totonga Kyo. Keba na ngai na ebisio. Keba le kechu. Osaka na ngate na kamba na ote. Ozoyoka. Na mona ozala leki na respecter na ba moment na oketine na foswa. Yo ne mutu ngapa mena ketonga leki na ko funda sinza parce que yo même si c'est pas Karine abimana na destino. Si ta zama sa destino ko tika leki na mabeta. Na sala kango meto leki na ngai singa bi ya rien et loko ezate mambese sila na tika. Tuna mami na mutatu la tindi yo. Malembe leo toke moko. Tangu Karine. Yo. Oya ko ebisa Karine. Tangu Karine oboka destino. Yo ya ko ebisa Karine. Alinga destino. Yo. Oyebisa Karine alinga destino. Mwebeke mobali leki no soit disant. Bon, bah, combo peto tanga pe. Excusez nga papa. Oyebi saki Karina linga mobali oyebi ke ya leki no. Yo mutoke bisa linge. En plus solo ba Karine ke linga no ye azana bambongo na ye nani wadol abwak saraye yo muto bande ko tonga ka wadol makambo ya wadol. Karine abi ondeni Karine magicienne. Muto bande ko yebisa Karine mambo wadol c'était toi Pamela. Yo muto bande memela Karine mambo wadol. Yo olingo bosana ke yo muto bande memela Karine mambo wadol. Yo te muto bisa Karine ke alingana destino yote mama bobi misaka bato mabete roi bino ba angelu. Po mi roi botemela Karine boyeba Karine internet. Po nyo yela na yebi yo le kachu. Nengo yana yebi. Tuna Karine oyebi. Oh, yo pe kan internet ango. Bon yo nde wapi? Yo na buta. Yo pa papa mokonzi. Te yo pe internet. Oh, yo pe internet makasi. Yo pe internet. Yo kande mona ye ko yeba na sika mutu ba yeba ni e kana problème te le problème eza considération. Bato ba ko yeba na Facebook na WhatsApp na moi bolingo WhatsApp pete ba balani. Non moi pe bolingo Facebook te pe bato ba balani. Ozo bimisela mwana mu sisa. Ozo gangela mono bimisela mwana misisa Pamela. Bato ke kangisa sinza po sinza sala émission alobi kana na botele mobali. Ngana ebisa na biko sala ngote. Oh, toza bato ba mambo soloko. Pamela na beta lisolo mutu te na beta lisolo onazala. Tolo ba mambo solo Pamela. Tolo ba mambo solo. Yo mtu encourager Karine. Yo mtu encourager Karine makasi mtu senga Karine ba pardon za lekechu pa mama. Peut-être ba tu ba lo ba makamba yebite. To apprendre ce ko batelo moko. On y vidéo yo même si c'est pas Karine. Na benga na ndako oui na benga mama lek na biso na bise na bine que dans la sinta bobo tout ça. Ah mama lek yo tinda numéro to benga po to funda sinta. Na suka ngoto suki wapi Karine atiko linga sinta te. Ngene na nini? Mwana oyebisa makamuta tata yo zala wanati.
Oh, mawe sintango akenda biso makamne la pauvre. Oh. Ba. Oh. En bon. So zaki etiki olinga yeba otosa ba parents bato. Olinga finga leketu ye moko tina suko olinga lo bata mère na kati. Olinga finga leketu ye moko tina suko potanga finga mama muningo bi pasi ya robota. Oyebi pasi ya robota. Po totonga ki we. Totonga ki makasi. Nzamba osungo ya. Oh mais so lo babiso to ana kisi. Soko baba leketu bana kisi ba biso to na kisi potango bibino bana kisi sa to ba moni leketu ba moninga ba moni Karine tango bike to na kisi o so biso to na kisi se yo po nango po yo pozala na biso mama o ba to tambola no nzira mo te saki ba yokana ba to po ba tambola nzira mo fo ba yokana te mama o biso ni stoleka nango yo po saka de tele taro ya biso stoleka kala sombela kabela ngana biso tout Mutoko sa te biso tout le kawana mo pe moni osuki ya jojongo ndaimen au secours mo osuki si am l'ex aigle noir au secours mo osuki Gastino Mangala au secours mo osuki dem nanga rokufa dem nangai dem wani na rokufa papa so tikinga to senga ka boto sani to senga ka so senga soute bon ça va le bautika mozara peka senga na loko abinoto yoki ozo courage noti na voice yo leketu yo otini na voice na nini ozo moi que osilika pena mais en réalité non luka na ebe lo osilikela non mona on peut-être ka po mona tindela que voice ndo siliki makasi bongo non linga na yeba pese no peut-être non yeba yo oyebela sinta wapi mutu so yeba mutu kamba liboso défendre le site jusqu'à la fin. Donc, so écoute, les gars sont bien tel quoi au loba. Bon, va ton loba. Seigneur. Jusqu'à la fin. You défendre site jusqu'à la fin. So vous avez na bolunga site ngo panzo diote, olungo tinde la tresio diote pour tresio tia ona nini, pour be que tresio za makanda sa na kanda olingo ko tinde la tresio dio wana te. O you to panzo dio leki na yo. You to baby si réputation leki na yo mama. Yo muto baby si réputation leki na yo pour buto batindela ko dio no pour bomba par rapport à réputation leki no bike mambo bongo bato bazango ka ya solo ate ya lukuta bato bazango ka ya solo yo nde fako bomba leki na yo tellement ko linga ke tozo sa sembla pour Cynthia mono ko linga ke Cynthia muto liboso ya ko tonga pa Karine c'est Pamela au moins ngale lo so mna banda ko bimisa bato babanda ko tonga et pas Karine kuna na ebite so na ngo lobisa nanye en tout cas na ebite donc na yebi ba makambu na bino presque tout okaka pena presque tout na yebi ba makambu na bino nyonso donc botika ko sala ka semblant si ta tonga un message tonga moni émission oyo sali na tsoki matché bonché da tout le kama si to koki loba o koki ko loba o te ma fioto te na zai ya si na boy. Donc, si tu allais défendre Cynthia, on est dans le milieu du village. Donc, quand il y a un matériel qui te bon, on a pas mis dans la carte. Zala makasi. Oh, moi yebi pe que moi na bino na place à passe. O mesu yebi que moi na bino na place à passe yaya. Ozada na poto yaya. Ozada Asia na ndengo mo lo komi poto ko paradis. Wada Asia na bisale fort leki no koma. O tika leki no pe yozo ba ko lingi o tika leki no tambo nzela musika bongo aketi Grèce Allemagne Pologne te oyani mbala moko kolinga a souffrir ko tout le ngo yani mbala moko na nzela oyo yaki muto linga muto alaki saka muto nzela ngana vanda na kin Karine benganga ifet ova na kin pamba ya kapoto zwa numéro kia benga muto selenga makambulongwa kini risi poto muto selenga mamoni muto malamu ndaza bongo ngamo lo wana boya na ngamo lo wana vandi na nga yango wana ngape na la muto bolembu yango wana po bayana ngape wasanga yo poto na yo etikali yo moko o décider donc ngamo mkono o décider ke na ye poto na ya poto po Karine alpesanga numéro bato basalele makamnyoso tu batio nyonso tu na nango
batio nyonso tu naza nango mbongo pa kofuta nazangi te tanga mo nazangi na poche nanga naza na famille 12 ya na poto ne azaka donc naza nango pona mona ke nonga moya mo pe ba négligence manga mususu quand de kota mais mutu mala mo sala nini apesa no mutu piste Karina pesa nga piste Karina pesa nga piste yibe fako pesa leki no piste olingo tika leki no souffrir te yo soit disant yo linge yango to yo kana c'est ça sortir bien mosaka sita ngana yo to ebiteke Karina lobe sita abnormal la sida okoko défendre oh mama lisolo oh mutu aya nango yo oh Pamela tous abatu tout le bana skonde vérité moi vérité ça ka moi bien Cynthia bovanda ndaku te Karina benga no te bovanda kuna ndaku te Karina benga ote po bisoke ba fille mo ba bengi na Belgique po no yebise ke mobali na o abanda ko bwaka wana azaki na maladie tout ça là yona Karine kutu boyoka na te fiana lokwa za mwasi ya garçon na sûrement zo sama kam na zuwa po to boya garçon na biso to bwake kaka boye na boye yo moko Cynthia mto ba na boya na ngai na linga suma munete na banga nga mamna tout ne baloba kaza maladie et tout na boya o bisa Karine ke yo moko pe ba benga ko pe ba fia ngwa Belgique ozana maladie te soki mutu batu baloba bana maladie baze belé na mokili to ka azala maladie ya maladie ba basine ba botaka baba na ba pe ba melaka mabele ya na problème te mais likambu ya Cynthia mama mobala sida soki nini ngwana ba benge pe ba fia Belgique yo mutu betela ngo c'était pas mela yo to betela ngo c'était mais c'est pas gentil hein bozo sa mamneti bolingani ozo swa na pe makaso mi sa pe mi sisa loko lingi mwana nzoko en réalité lingi no mwana binote oh maman tikako vraiment tu aimais Cynthia yo le ketu ozo courage moni internet sangi sa bato internet on a regrettaka nazo regretter 1000 fois la vie nanga oyoki nazo regretter 1001 fois neto sangana di sanga bitoto biso na ba leketu ko temela nga teleketu c'est renseigné dans ce qu'on a tout dans leketu ko temela te par rapport à quoi net so c'est ma belle leketu moi na bino bozaki ne depuis kin encore reprocher te par rapport à quoi maman tu sais que du coup bon reprocher pour à trafic ko na ba leki baba mordo keba et c'est ni na ba leki baba boma oh mutu soit na famille Pamela mutu soit na sika uta mutu soit na famille suza ba leki maboma famille nyoso Chantal azanga kate donc famille nyoso pe kana liboma na bango oh Chantal liboma zaka partout c'est vérité moi leki na ngale ya yeba na partout keba de kechu keba tiko koteli na ba bêtise na ko kasi be libo se pe ba bêtise tikako kechu keba na oyebisa o na musika mais na ko salo no ma onzima te ke allo kute Pamela vous allez que tu dis voilà trafic trafic on devait se vraiment bouter si la raté état de drogue comme bébé okenda kala état de drogue kota bébé tika on sait l'autre pour les loro don saleté bébé o salete azana kalombo o sale lote ata pona emo po salete shikola oliko kute oh babi ki baba ikuta ikute bébé keba na ngale kechu na kamera no te mbesi nya zalo la zone c'est sikang keba de kechu keba na pena le besi za abnormal la sida no mo onzima te keba keba na ngale kechu na zone ça dans le sexing nazo regretter 1000 fois la vie nanga oyoki nazo regretter 1001 fois neto sangana di sanga bitoto biso na ba leka chu ko temela nga teleka chu kalombo na ba leki baba mokeba na ba leki baba boma na yebso vérité moi leki nanga ya yeba na partout keba leka chu keba na yebisa o na musika mais na ko salo mo onzima te keba note mbesi nyama batinyo pa Karine lo balanga yo de quelque chose à monopole lo balanga Pamela ozo courage lo balanga na ndeni yo le kachu monopole et français oh le bien oui ka bien niveau comme ça Karine on star na bino pour te leur abogo pour pas dire autre fan sur PK c'est que comme Karine fait contre la discussion on a les ketchup normalement na camarade no te keba no kebi so 1000 fois le kachu keba so luka vina o
ozo luka vie na yo na pete osala vie na ozwama ba un petit rien keba na biso keba omoni valeur dignité basombaka te ozoloka valeur dignité basombaka te keba na camarade na yo te tuna mami no bianga nakopete liso na ndeko nanga nga Pamela Maman, mais vertige. Oh le côté. Maman, brazana aérobete la biso. Oh le couteau ton alek no makasi ya Pamela tika le couteau. O ton alek no makasi kutoka kuna ebateka alek no. Pamela ne bila que boita tout décevoir nga. O décevoir nga makasi. Nga Karina ebi Karina kalati. Yo ebi Karina kalobi lobi awati. Nga ebi Karina nga za Karina na secrétaire. Karina muto yebisa di kama secrétaire. Nga ne ko yebisa na baneke nini c'est que yo muto bena yebisa Karina. Walu kutai. Ebi kiko ko pesa en kanda sko tasuka. Nana kanda te mo pesa en kanda. Karina na secrétaire. Wako yebisa mambo foyer no point. Mambo foyer na yo. Wako yebisa Karine point. Bakisi okenda kozwa komela yo mo yebi poigno mela bakisi tous les jours non le on a TVT okenda yebi sa Karine poignine yara la secrétaire okenda yebi se komela ba site folique poignine hein maman oyebi c'est là qui a Karine poignine yara la secrétaire pas comme jusqu'au tonga mais comme jusqu'au officiel et comme jusqu'au lobby secret tongio na o lobby secret tongio o lobby secret tongio to comme jusqu'au officialisant oh Pamela boniko maman tozaki famille totika la famille poto to nini kabola batute tozaki famille totika la famille so na côté makambo te pona mona bitumbe na ndako na ngai mais Pamela ko déborder ba langage te ko leka limite te maman o sa muto lokote ko leka limite te po yo muto tonga leki doku makasi kutu ko leka batu nyonso tu donc muto tonga ka kutu site ko lekwa te ngaku na yeba te rande ko no na surpris nazaki surpris de okomo olo na kosa nazaki surprise là non toujours zela onaki surpris na tuna pena o bakande leki ba yana leki ezande en bon na koma ki akokoma na koma pena o bazaka yana leki do na yeba ki kutu même pas na yeba même pas voilà ebi kenga ebi ka lelo kazaki ndeko Pamela na yeba te wada ndeko Pamela lelo ndeki ndeko olbimi na yebate lelo ndeki ndeko olbimi pe na yebate pe na yebate kwa ndeko Pamela sikoyo félicitations c'est vraiment audio point si do benginga déjà benga ba ndelo kina kozana en nanga na motema en nanga oza oui ezomuna na pe ko loba avec haine oloba ya loba lekne to loba ya motema mabe oloba avec haine et c'est pas gentil. C'est pas gentil. Oh, le vraiment la haine penezo mona na paye que o lingi mututo yini oh, je venais la taba soigner na Karine. Oh, yoni ne oyo bando kumisa ya diffuse na ni na ba page. O mo te ko za film peut-être on complexé. On film oza complexé. Pour je venais la taba soigner na Karine, je venais bazala na Karine depuis je venais baba na Karine no ba soigner te amba liboso. Oh Karine a fini Juvenal le long de le crofinga ya Juvenal Karine ba fini Juvenal comme il strap Juvenal à poto ba finga na rabazara au soir na depuis awa ko soir na ya Karine Juvenal ya bana ndako bo pexesili et ezan e keyo bandozo ongali sango ke Juvenal ya na nga Juvenal ya na bisonyo so Juvenal ya na bisonyo Juvenal ezate yo bando ngali sango Juvenal ya moi aussi ce mutu fera côté la Juvenal. Peut-être Karine qui na kanda Juvenal qui na kanda penate celle qui était en bafinge bon azu kanda mais c'est normal et ça te yo Pamela au bando son on est au gravisango au sango comme le roi grave au comme zo publier Juvenal là ya diffuse et so pas qui yo luka ne makambu o luka makambu na sima Juvenal na Karine aux yeux en hôtel comme luka makambu na sima leke tuna Cynthia oh na ngwa biteke leke tuna Cynthia ton pied mon pied nani yango ebite ke leke chula site ya ton pied mon pied leki mwana do batu suku do koma oloba ke leke chua moi se wadol et leke chua mobali ya wadol na yango ebe mambwana te nani yango eba kite o Pamela tikako mama suku na bosani peut-être ya nanga na ndeko na yo to na problème na yo za na enanga to mabeni ninga na sali sinte na mokili oyo ya mokili yeso bat bayebi to mabeni o nga na sali nani na sali yo po yo loba lelo sala nga oloba nga ke na linga sinte te nga sa situna sinte mabeni nga leka tuna sala sinte
mokili mombebi ki ngana za ndeko ya Cynthia pe babenga nga mobala Cynthia so Cynthia za di relation na oui relation de balinganga ba confiance na ngai yo linga bonera Cynthia te to linga Cynthia normalement on sa mamba poto falo signaler que comme moi ya o mema et ndio na ko kenda souffrance va kuna ke aluka banzela ba voyage po aza moi c'est ça ba souvenir sur kota o exposer ndeko na yo moko parce que na mona beta mo kara na beta mo kara o finga nga po finga na mer o finga ngai Pamela poto kaka na kamwenga pe ngana respecta yo na respecta yo tirelo Pamela Romolo ça va moi na digné na yebi c'est ça wadol Pamela mtagi no yoba cha Romolo ba poto ko peut-être intéressant na yo te to atengi ba fi internet o sala racheter oza pa ba 5 fite du fite OK na rapporte depuis kala na zo occupé yo est lobi sabat lelo ndo komi olobisi o fu débloquer na pose na audio nga na ofinga yo okozwa ngo te yo dejo fingi nga deja ezali nga na kofinga na nga yo te pona message kofinga te nga za mali levé te nga lekechu to mala pri bolo na français na bino na naza yango te nga za bien éduqué ba éduquer ngai ba éduquer nga très bien yé ko finga on ça ka délire nga mutakisi nga mutanga oui na ga sa chance obongo yo lukango te poane OK na poto mutayebi te ko za poto bougette mutayi mama poto te olila misi bat ba de fuga za na poto na temps oyo elo ni osali na internet elo ni osali na internet polo belanga boyo elo ni osali nga sali na sali parcours nga si jaki na internet par de sima non mais moi na bino bouger ko leka yo c'est le pas bouger ko leka yo olinga ete oza fi jalouse olinga Cynthia te mutinyo sa yebi yango mamle to kana zo pesa rapport pona Cynthia oza ko cha olobani so ki ozaki ya respect ya mutema malamu to kana na beta ko mama Cynthia il faut télé la Karine Karine c'est ma périlleuse camarade na tika le kina hotel imbécile oza ko bouger sa Cynthia ta oza ko bouger sa Cynthia te o ganga ka Karine za camarade na yo oza ko banga ye oh beaucoup na internet pour nini bo bisa mutema mabe pona nini ba $200 no lia kuna pa yo ya Karine za boka kuna ba $200 no lia kuna ba nganga pesa ko $200 ngo o ba pesa kuna oh na émission pardon finga ndo finga ça va dindo ça parce que ngana ko finga na ngayote na ko ba mabe no te parce que na zo respecter yo ta kende to sala ki no be ko so na te na finga pe batute c'est ça ngana finga batute Pamela bonjour. Voilà, moi à ta place j'ai très honte que moi au fingi lèche que ta mère et tout à répondre au fingoté parce que l'éducation a été Pamela, je suis vraiment désolée comment on a eu muto sa mamba bongo makamno pesa makamno pena eza ngaba la mamba batutu makamno pena eza lo ko yo koti na ba bêtise mo boyo za quitté Karine a une réputation bombaté hein Karine a ebala na bongo déjà Karine moi na mabe tout ça là ebala na bongo na bika bolo ba côté la Karine oui nandimi botiene kulusu pour ndima botiene kulusu la tabino bobo mena tabino mona bato akomi ape maisu kimia te Karine pa mesala makambo ah wana faut boye ba Karine pena mesala makambo amesa bana mambo wa bene koma vi na yo ye mo lobi na koma ota mambo Karine mo compte internet so wa Karine mususu Karine mamboli pe Karine mususu voilà donc là on a ngena biso kaka na vraiment désolé na ba axe ba propos tenir pour la lekechu en tout cas na esika la tia ka opena na monyoza esute o excusenga pour la makambu nyonso ezole kana internet le monde a sabino ka que il va tazolo baté parce que le linge sale s'élève en famille na bi ke bato bazo soit na bicheza bato to zala bango to liana bango to melana bango donc mingi pena le bezate ngande na zabu na so na yebina etant que mukolo na bi ke na solana Juvenal na solana Karine Juvenal na Karine baswani na tiana se Juvenal boma moto na benga Juvenal allo Juvenal ah papa je vais chou tonton de la presse hein ndeni suyo na Karine pena bande ko boyo sanga soni pena nde na zala na bino nde na kumisa bino Juvenal expliquer nga kanae na bengi Karine ah Karine pena bino ko so suna tonton Juve o te na re kandata na sebe mais comme bon on a comprendre ah mais ndenge Tracy mende ni Glody de suka Glody nde na bengi na nte Tracy pe na bengi na nte mende na monela ki bana na kanda so kanda na bango kiti na obenga bango mukolo sa bongo so yebi ko za bien na batu nyonso tu eke bo swana batia la paix
parce que les quelque chose à la wana ata bobeba ndenge na équipe nationale mino bozaki wana les quelque chose toujours côté la paix pour ni boza bana ndako ata bobeba ni bokoyokana et na batu su baza bana ndako bakoyokana batu bisusu bazali bato libanda nde ya koyokana tendeti bitumba libanda nete ba ya diffuse on ezaki ba koyokana ka jamais ya diffuse akomolo ba oh ngala Karine ndeto za boye tokozonga na rejo Karine passe soit na ba Gauthier mascotte bazonga na oh donc yo sone na Karine ozo futa batu bambongo ba finga Karine pose sima nango lo kwa Karine ba yokana na Gauthier mascotte boyoka Gauthier mascotte afuta batu mbongo te po ba futa ba finga Karine na désolé pour na yo ya diffuse Gauthier mascotte afuta batu mbongo te po ba finga Karine Gauthier mascotte akangisa mutu moko te ya entourage à Karine. Donc si quand na yo comparer ce qui n'est pas comparable. Yo penako adie. Oyo adi opena Karine ata alobi ke azongi lo donc ngamona ko lande pena poto na nike ka bambata la zongi. Donc adi yo pena ndeko na olinga ko te Karine azongi lo. Ata o baba nani ba le news de star nani papa Zoro Mabiala vieux Zoro Mabiala oluka ça la paix entre bino ngana lo ba vieux Zoro Mabiala yeso atika la lola satana tika la mdifelo do ya babi koyoka te mususu etika la kaka bongo pour la yaya du fils aza motema mabe aza capable ko boma mutu donc ngai na kolinga kutu te bazonga na Karine ndenge bazalaki kolia ko mélange ensemble je refuse parce que là on a besoin de la Karine te na besoin de ça matanga te na besoin Karine za na moi bala ngala bala na ba sakana baza ensemble donc naza vraiment désolé pour la diffuse pour la mona pe ki camarade mususu mona ki camarade ba parents na ba wele ka makasi bala ba bala na donc na préférer kuto un jour mais chaque nanga pe na bala na mona mo Karine mo konzi pe na boye kaka okenda denda donc na préféré donc en tout cas naza désolé pour la yo ya diffuse je suis vraiment désolé pour toi donc quand on futa ba mbongo ba finga ka ba sara nini tout ça la consort en tout cas moi je suis vraiment désolé yo pe na bokozonga na te moni yo bokozonga na te pena na audio no awengo senga ba pardon kanisa ke babo mamoto ko ba makamonde ko molexa yondo linga buzoba olinga buzoba ko ba babo moto bako baba moto te ko zala bongo olinga ki buzoba fo kinde nango pena bongo yeba ke Karine muto buzoba tio ki pembe ya Karine azara da muto buzoba kala kai muto ba publier ba tena ba kashoma mari misamo mani yelo nyongo sutuki sa Karine lelo et le côté na vraiment désolé pour la bine en tout cas Karine ko no mo zongeli ya difficile ko soli sanga télévision Nemi pene nemi webinga pe bien bon voilà merci pour la bao on a choqué bon excusez ngai bolimbisanga vraiment nazaki vraiment au balobaka lésé j'étais vraiment lésé bon excusez nga soki na lésé moko na bino en tout cas merci pour la balandinio sur la Congo Liziba télévision merci bon s'abonner massivement na Congo Mobimba télévision chez Tania Mabedi Neymar bon s'abonner sous massivement et pas ya Barési donc combo ya site à Barési Zanini attendez je veux voir donc Barési pas sali site nae quoi et ça la bien balandino exemple TV voilà monsieur le journaliste Barési base à présent sa chaîne YouTube exemple TV politique sport théâtre ainsi de suite donc voilà exemple TV ça y a des commissions Barési donc tous voilà toujours pour nous soutenir et et ça rappelle force na biso bobo ça n'a pas été qu'on s'abonner na page YouTube il y a Aruna mère chef et ça reste na osani voilà, vous s'abonner vraiment massivement à la chaîne YouTube, il y a Mère Chef Aruna, vous s'abonner à Congo Mba Télévision, vous s'abonner à Exemple TV, vous s'abonner vraiment massivement et au Salabiso bien. Donc merci à Amoulex Aigle Noir, merci à Jojo Ngonda Imen prêtre et à monastère très avantageux, merci à Balandino sur Congo Liziba Télévision, merci à Grace Masikini, ma copine de dedans, merci à Pires Mbakoulou scénario, Balobi Pires Mbakoulou scénario mon pote donc merci d'ailleurs merci à Lisa Queen na Angola Lisa Queen na Luanda donc babia kabela solo tous on pas Lisa Queen odilo mampuya exemple à suivre mon vieux donc babi bilamba solo bilamba kano tous on pas odilo mampuya donc voilà quoi donc vous s'abonner plus à Leke TV vous s'abonner benebele na Congo Liziba télévision na pesi mbote la maman langa chérie maman Joséphine Bola ma maman depuis Londres donc bisous
bisous na yo, ba bisous na Winnie, ba bisous na Dorcas Sola, ba bisous na Zizou Chalino, donc Zida Chalino, ba bisous na yo, ba bisous na Belgique Tima Saïdi, le nèg Maroc qui assure, donc ba bisous na bino nyonso balandi ya Congo Liziba télévision, na ma caméra na zaki bongo na Freddy Tsoki mokonza image, donc ba bi mosala nzambe azana ka côté nga zaka okebisa na fingi te Freddy Tsoki expliquer. Donc voilà quoi, on a fini explication moi pour éclaircir batou et ça va moi bien quoi. Merci à Patricia Nantoro la taille Tour Eiffel. Donc bon, s'abonner vraiment plus à Congo Liziba Télévision, à Tiki Bino de Jab, pour retrouver très bientôt, toujours à Congo Liziba Télévision, la force. Hein. Bon séjour à l'équipe Papa Malongi, Kevin Panda, Babi, au bail à l'équipe Bassi la chance. Hein. L'équipe Papa Malongi, bon séjour, bon, la Chine, Kalaming était en raison à toi qui est bon, Dubaï, après toi qui est bon, la Montréal, la Mboka Gasti, le Mangala, la Mboka Gasti, le Mangala, toi qui est bon, Montréal, après toi à Kin, après Montréal, toi à Kin. Boyoki, après Montréal, Torozon à Kin. Donc, Koki Makuto à niveau la bisote quoi. Donc, merci beaucoup Nabino. Merci beaucoup na Batunyo so balangangai. Donc, c'est peut-être mes collègues Bisanga, Zaki vraiment lésé au Balwaka. Merci à Karine Mokonzi la baronne, Sitia Wadol. Bisous à toi, bisous à tous les internautes de Congo Liziba Télévision. Au revoir. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous.